Eza ba fille mosusu omoni ye libanda bomoni ye propre kota na kati ne okoke te olingi te. Donc biso toyebi te Dacosta apone Davina nini nini asanta pa Davina. Nini ayokaka pa yo selo o comprendre nini? Na comprendre que c'est ayokaki bien te. Soki ba fille bamela masanga makasi bongo. Wana nani? Te moko. Aza bien te. Seka aza bien te na kati. Eh. David Ewembe vitesse. Ba maniki kutu ba bibisa ba babia. Ba tonto ya bien ebongo yo. Tara eh, Manique de John ndenge aza. Namona na nga bafi ya lokolo kilo ya internet eh, Grace Tembo eh olanda ni soka mobali no kuta monana eh. Donc première mobali oyo tomoni ye alobaki ye wana omoni bagenre ya mibali lokwa badacosta babilo moko boye biso bafille internet tozala ndeni mibali yango te masiba bien aka motu moko boye 23h 0 heure aye kaka koti na ndako juba asala oka kitoko asimi nzela ake opresente kutu epa bato te dacosta bajara mibala bongo e biso bafi internet olinga eh, garçon kobwakama obwakami beton dj gloire mp4 le charismatique omoni dacosta aza mosala obandeli oyo mandefu makasi tentira bien te tasuli epola okobanda nde nini obandela place a devoir bisanga nona explike oyo ndenge oza omoi bafonctionnaire ya l'état oyo bazwa mbongo le 24 omoi bake na banke boye baozongisa keka ta veste elemba ta mandefu mabe mobala bongo yo ogangaka moi je suis passeport rouge na préféré tigre noir banda lelo tshilombo kuna bazala na karine mokonzi mpo arespectaka karine mokonzi Cynthia par rapport mobali nini eh, karine tomona ye tigre eh, noir mibala kitoko bazali ye na mobali nini mo nzambe nde aconfondaka bato po eh. karine alobaka oyo oh, bozali nga bokofuta mais pourquoi yo olingi okitisa dacosta soki aza mobali te akosha ndenge aza bongo akoki kolinga mwasi ya bainternet te dacosta eloko na oloba ne kaka eza ke badacosta a motu moko ifo aluka nde bafi ya shekina ozo comprendre aluka bafi oyo basambela na shekina wana nde bagune par rapport ya badesign na kolatela parce que nga na okonte na nga soka te totya na display dacosta et même la fille là davina eh, Masolo ya balabala devant vous, masolo ya balabala kaka ndenge toyebisaki bino donc eh, bango basalaka hein, basalaka ba makambo na bango, biso tokozalaka awa mpona ko éclaircir bino ya kobetelaka bino ba masolo yango ndenge nini ezoleka, ndenge nini ba mbrema, ndenge nini mbutu mbutu, ndenge nini bato bakomoluka ko créer ba buzz na kati ya internet, mais bazo créer ba buzz na ndenge ya buzoba. Buzz heure moko eza po na etombola yo soki osali eloko ya bien mais soki osali eloko ya buzoba na qualité na yo oyo moto ozotala nga bino bato bosala ba buzz mikolo oyo ya buzoba ekita ekita bino ezosopa biso ezosopa bino donc merci na bato tout oyo baza koaccompagne émission ya David Ewembe et merci na bato tout oyo balingaka Idéologie TV donc bokotaka kotaka bozalaka zalaka ekosala bien donc l'actualité nous oblige ya kobeta lisolo ya Dacosta. Dacosta azalaka elongi ya sérieux s'il vous plaît. Bato bayebi Dacosta, bomona photo na ye. Azalaka sérieux donc chose grave. Dacosta kaka ndenge aza boye, azali bula numéro 000. Bata théâtre toyebi te. Qu'est-ce qui se passe na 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 ba groupe na bino? Kaka Dacosta oyo bozomona abimaka na Grace Tembo, abimaka na Davina. Donc desordre oyo bouti komona mikolo oyo ezolekaleka na ba réseaux sociaux na minute oyo eza auteur nango eza Dacosta atutisi bana basi oyo mibale ezobazoba ya mobali wana pede wana molai wana. Donc na plateau lelo naza na bana balabala bana balabala donc tomeke mpe kobeta lisolo yango qu'est-ce qui s'est passé mpo bango bakendaka koluka bazwa information place mpenza ndenge nini ebandaki na ndenge nini ekendaki kosuka donc na mopanzi na ngai naza na mama soso ye alingaka nabenge mama soso mama soso bwatard Ouais, bonjour, bon après-midi, David Ewembe. Na bato nyonso boolanda biso vraiment masolo ya balabala comme il faut. Mama soso yeyo, topanzaka comme d'habitude, voilà. Aigle jaune. Ozongela kaka se kongela mikolo ozolata makasi. Ba biso bomona Myriam Makamba vraiment boye Cynthia Bofonge c'est grâce à vie na biso bourgeois hein bourgeois Kivengela liboka pilipili ba bi vie oyo apesa biso pena makambo todokisa ba mabata ya Luanda mitu voilà. Merci beaucoup à toi, Bonheur Ngunda. Donc, Zalaka Zalaka, na David Wembe kosala bien. Stani, ozokima kimanga trop, hein? Grand manager. Ah, wana azomona bongo Yakuza. Hein, wangle Yakuza. Donc, to Zalaka Zalaka kaka ekosala biso bien. Na banda na Aigle Jaune. Tofandi kaka boye mbala moko bitumba. Dacosta atutusi basi mibale. Grace Tembo na Davina. Omoni yango na ndenge nini? Pardon David, na kati oyo vraiment ndeti nga vraiment eloko na oloba na boye. Naye na pa Grace Tembo. Grace Tembo ntango omipesi déjà kombo passeport rouge. Faut osalela kombo no. Ozo comprendre. Ndeti nga boye na Mariam. Mariam parce que biso toya ba musulman. Mariam elakisi Maria, maman abota nani, abota Jésus. Cynthia so we kombo na ye musulman eza Aisha. Ozo comprendre. Aisha eza mwasi ya Abraham. Bakombo na biso tosalela yango preuve ane partout biso tokendaka tozala na barespect, ozomona. Donc tokokuta bajeune fille mosusu, mais biso degré baoyambela biso ezala différent na bafille mosusu. Preuve ane tomonaki ngo ntango yala ye Ibraton Piana. Donc producteur oyo abengisi ye, le bourgeois Kivenge la liboka pilipili. Donc osenti mpena ke bavieux baopesa bino respect comme il faut. Donc baopesa bino respect par rapport ya quoi? Par rapport ya bakombo na biso. Sikoyo yo ntango omibenga passeport rouge, passeport rouge, toyebi déjà ke na poto so motu déjà azwi passeport rouge a déjà, hein, évolué, otambola partout alingi, donc esali déjà bien. Sikoyo yo mipesi kombo passeport rouge, mais osala comportement ya bato nango carte yango nini, lokola bato oyo bazwi carte ya mapa. Donc osalela kombo ya carte ya mapa. Sikoyo yo oza moto ya presse, soit disant passeport rouge, mibala bien bamonaka yo ozalaka na bapapoite, otambolaka na bakar, yo fi abwakama tututututu, okende okelinga Dacosta mpo na nini? Aopesa o nini? L'amour est aveugle. Te, na ndeti nini? Mposo tolongoli. Dacosta Bogard. Eyaya, donc yo sikoyo bino mibala Bogard. Te, nga nazoloba na Dacosta. Tomona te babogard, bino maseke babogard bomona bango lisu te. Mama Soso. Babonheur baza wana, garçon bwakama makasi likolo nango kupaki. Mama Soso, nalingi oyo explique nanu bato baotala yo. Dacosta aza nani? Davina aza nani? Grace Tembo aza nani? Oui, Dacosta premièrement aza vraiment nzonzinaire. Nzonzinaire na sens nini? Bango na Nzonzinguer. Bato ya maboke. Donc bato ya maboke ya barigolo, ozo comprendre, parce que na banzonzinga makasi makasi tomoni ete baa bato ya rigolo oyo ya kala ya sera bamaya bipendo, bato ya rigolo. Parce que imagine toi, Grâce Tembo oka bien, est ce que oyebi oa bien o nzela oa chéri taka na piscine nde olata mayo wana lisoko evandi, ozo comprendre. Parce que par rapport na préféré nanga Karine Mokonzi 10 000 fois, ocomprendre. Karine Mokonzi babenganaki ye na libala, mieux vaut babengani ye mazongi. Est ce que tomoni Karine asali makambo ya buzoba boye na Château Rouge? Est ce que tomoni ke Tigre akotisaki na mbanda mo boye quelconque atikali kosala yango te? Siko mpona olakisa yo sikoyo Grâce Tembo ke na minute oyo yo nde sikoyo omo devoir opesa ye Karine Mokonzi, yo siko osala yango parce que Dacosta aboyi yo en pleine bato biso moko. Apréféré tomoni Davina. So ngai ye nalingaki kutu camarade na bango Mura aza traidor. Dans quel sens? Baninga bapolice équipe ti wana bobundi bambanda bambanda, me mobali arécupéré Davina, apréféré ne fille ya maboke. Azokangaka Davina, Ozo donc comprendre. alingi kutu Mais te. Grâce Tembo donc alingi kutu kosentir ye te et puis otambola na bapede lokwa bamura eh na préféré na nga Davina azalaki ne ye moko. Mais ce que je peux dire, c'est quoi? Grâce Tembo, t'as pas la charisme, hein? Eloba ata Manique de John wana charisme te. Opakola mafuta hydroquinone, otya tiokono ya danger ya bien esala yo okenda ba États-Unis, ozongaka siko osala yango te. Omona na gambela boye, omela beaufort, osala snap, après tu dis que moi je suis passeport rouge. Non, arrête de faire des conneries, s'il vous plaît. Bowelela mobali, yo fille ya presse na fille ya maboke, bapréféré fille ya maboke ke yo likolo nango. Donc makambo nyonso, challenge oyo osenge Karine Mokonzi, d'accord, tasala yango ata na boulevard du 24, alati so mpe na opi alliance mobali yango bokowela nde. D'accord, ta garçon ngo façon limbisanga nano explique oyo ndenge oza omo bafonctionnaire ya l'état oyo bazwa mbongo le 24 omo bakei na banque boye baozongisa keka ta veste elemba ta mandefu mabe. Mobali abongo yo ogangaka moi je suis passeport rouge. Na préféré Tigre Noir banda lelo Tshilobo kuna bazala na Karine Mokonzi mpo arespectaka Karine Mokonzi. Cynthia, par rapport Ozo ndenge comprendre. otali baélément wana, ocomprendre que Dacosta babimaka na Grâce Tembo Ouais, to ezaka basuspicion nde biso Te. tozomona to Kotala na ozali masola te. balabalaka nde bato bazoloba. Balobi Zela. mai eningana pamba te, Omoni sango taningisa yango. omoni video wana banga na biso Bandima te soki biso ba baomelani. youtuber, ozo comprendre directement. So otalango bien, eza base, ozo comprendre, ya base ya makasi, mais edendi nde sikoyo ezwi te. Ntango nayesaka bango, mami nde mokonzi ya base, batya na sete, tya na se, epese te na internet, ozo comprendre te ke epese te. Donc basali na bango kaka mpo Eh, parce que ndeti toza na Miriam boye, toki place moko boye, baobundisa Miriam, nayebi ke masa yange ekipe de epola na ofilme te, notelemela bato oyo bafilme na okoma oswanisa bato wana mpo ani bafilme. Ozo comprendre, kaka yo moko camarade na bango Mura, ozo comprendre, camarade na bango mwa mwasi Mura, ye moko moto afilme, ye moko mpe esusu azwa tiango na page YouTube na ye. Akomi mpe Akomi likolo ya mpe, video. eh. Mora de la- Mora Omona TV. teke eza base. Mora Il de fallait la- batika lokola bango bapolaki fi Davina nde moto ifaa atya video wana, bango batourne vers Davina, basala Davina guerre. Ozo comprendre, siko bino moko bopoli na rando, bino moko botie esu video, omoteka ya base, base mal placé, etendi, ezwi te, ezwi te. Tomoni Mura azolinga abunda na mwana mwasi, azolinga abunda na Davina mpe azoloba soki yo oza liboma. Biso toza na boma. Maboma. Nayebi te façon bandaki koloba. Kande. Azalaka mwana mwasi to azalaka mwana mobali, mwana wana Mura? Amwa mwasi. Ah, mwana mwasi? Aza mwana mwasi po azala na mobali. Ah, na Nde biso mobali. toza tozalaka na bamibali, nde ye mpe aza na mobali. Donc nde balobaka azalaka pédé, Mura nde balobaka azalaka pédé. pédé. Mura apédé, omonaki bien te. Oka ate lobe. Ate elobeli. Bamaiki Lokamba. Avanda aoloba boye: "Eh, ngai Aotya nana mosala. boye." Est ce que mwa nde yo solo na biso osamamba bo? Ken mpe nasala yango Ken mpe te. nasala yango. Okomprendre, Ken mpe nasala Aza yango pédé. te. Elo mosco nga na oloba na nani, na nani, comme ni nani, Grâce Temo, omoni pédé, pédé abota, abota bana te, abotaka baproblème. Po comment ça fait ndeti Donc, wana nga nazala Mura, na Mura Cynthia bando botela boye. bango kaka baproblème. Eh, Aobota ndenge mwana nazala te. na Cynthia boye, baobundisa Cynthia, Cynthia azwi défaite, alinga Miriam nazwi Na peut-être filme na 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 tia. chaîne na nga, na ye na caméraman na nga afilme yango, ale na ye na tiango na chaîne na nga, ata yo moko. Ezala te. Seke toya bacamarade te. Sinda alobaki: "Eh, mwana mama na nga, boza na boomela bashisha, bosala basnap nuseke nuseke." Siko comment ça fait ti moninga azwi défaite ya makasi bongo, yo ozofilme yango, otiango na chaîne na yo? Est ce que ezala ate mo Grâce te, mo soi disant passeport rouge, aomona te ke esopi ye, esopi ye makasi? Mpo na wana olobaki moto afia ya kano abwakama ya Davina, mpo mobali apréféré Davina. Makasi. Apréféré Davina 10 000 fois, donc aboyi Grâce te. Omona bafille okende mosusu na ye vraiment. Pardon. Atika na David. David. Eza bafille mosusu, omoni libanda, bomoni ye propre, ekota na kati ne okoke te, olingi te. Donc biso toyebi te Dacosta apone Davina nini nini, asanta pa Davina Selo yo nini moni ayokaka selo pa yo, selo ocomprendre nini? Na comprendre ke seke ayokaki bien te. Soki Wana bafille nani? bamela masanga makasi bongo. Wana nani? Grâce te moko. Aza bien te. Seke aza bien te na kati. E mobali ake préféré alinga na ye, akezwa Davina, mpo Davina wana kitoko te devant Grâce mbi e nani. Grâce te. Eh, Grâce te ah bien te, oyebi yango te, ana bien na part na ye, mais so otelemisi bango mibale mpe ana présence, Grâce te mo aleki, mais mobali apréféré Davina. Ozo comprendre, mobali Non, lem so alingi bango na bango bata théâtre, Eh. basala bolingo na bango na bato ya bathéâtre. Grâce te mo akenda no ba États-Unis ana kita mata azonga kende. Yango te elobi bolingo. Te. Eh, Bagarçon lelo tozosola. nyonso yango wana ekoma okonte. Yo oza mobali, mambo na oloba oyebi nyonso ekoma okonte ke garçon mo boye mpe ke okute na fille mo fia na bwakama, akendaka, azongaka. Ape na ape car. Bien, ana ka alata ape makasi, ape na présence, oboyeleni, oboyeleni. Sikoyo tala niveau ya soni, yo nyonso wana ozala no nango, mais mobali apréféré na ye fille ya maboke, seka yoka fille ya maboke kitoko, yo Mpe ya ozala no bien mwindu. te. Eh, ya mwindu. Eh. Ebela tioko no pene otie me Eh. baboya yango. Nga na tiki. Ah, Nga na te. tiki. Il paraît-il que Davina aza mwasi ya libala. Te, bon, Davina so azalaki mwasi ya Ah, libala mwasi ya de libala un te. alingai na teke aya place wana, et puis quand ntango bofilme pa Mura, Davina oloba vraiment Non, mais na baaudio moko boye nga nalandi landi comme si Davina aza na Aza mobali na ye. mwasi Donc yoka. aza nde likangu mpe ya Dacosta. Eza Lelo normal. Bongo basi ye nyonso bongo basala ye yango. Grâce Temo, combien mibali aza na bango? Aza mobali oyo afutelaki ndako Mais abima so na Dacosta. Disant lopango mosusu, Atiaka carburant mosusu, asombelaki crédit mosusu, mais Dacosta paza. Dacosta sikoyo apesa Grâce Tembo eloko te, asalaka Grâce Tembo. Grâce Tembo alandela sikoyo Dacosta kaka po Dacosta ana soka bien, ana etolomo, ozo comprendre, ayebi bagarçon timide modèle ana. Tosola bien, nga namoni donc Dacosta aza mobali. Tokino na mwa logique, Dacosta aza mobali, être mobali non, aza nano na droit kolinga nano, donc akoki mpe kolinga Grâce Tembo. Elobi kaka te ndenge oyo ozoloba ana mposo otali te. Omoni biso bafille, biso bafille. Eloba Grâce Tembo soki alandi. Soki Grâce Tembo, Grâce Tembo, moi je soki alanda. Soki olandaka Dacosta, eza mpona nini? Parce que olandaki mpona soka, olandaki mpona etolomo, parce que na biso bafille internet nde tolingaka tovivre e mobali oka Dacosta okonte te. Akonte te. Akonte tata mokie. Poso Dacosta azalaka mwana bamike mike. Dacosta so azalaki na mike mike, loposo na ye na oyo apamba nde fabo abanda omo motu amona mokie, abanda no na loposo ye mo. Omona Dacosta boye, Grâce ozwa Grâce Tembo ye moko lochocho ezokota, abande na nini kobongisa poso te, akende yango États-Unis, azongi akeboye, atie mwa ase na ndako mponi abenda teinture, abenda besiko. Dacosta, ah, ata to babike ozala na mbongo na yo, olingaka kaka kosala omaka mosusu, omibongisa te, lokuta, mandefu makasi, veste moko ezanga griffe, pantalon moko façon, donc ni bracelet bien ndeti David Ewembo. Omoni garçon ta, garçon ta abwakama te. Sikoyo oyebisanga alandaki mpo na soka, asalaka bango kaka nde bien, ocomprendre. Mais sikoyo nde moto tunaka ni esopi yo, olekani. Donc challenge oyo osengaki Karine Mokonzi, ta nde basopi yo bule. Mpe na mobali nini? Karine tomona ye tigre noir. Mibala kitoko bazali. Ye na mobali nini? Omo Nzambe nde akonfonda bato po Karine alobaka oyo bozalinga bokofuta. Mais pourquoi olingi okitisa Dacosta soki aza mobali? Dacosta ndenge aza bongo, akoki kolinga mwasi ya bainternet te. Omoni bagenre ya mibali lokwa badacosta, babilo moko boye, biso bafille internet tozala ndeni mibali yango te, masiba bien aka motu moko boye, 23h 0 heure ayeka, akoti na ndako, juba asaloka kitoko, asimi nzela, ake oprésente kute mpa bato te. Dacosta abagenre ya mibali ya bongo. E biso bafille internet tolinga garçon kobwakama, obwakami beton. DJ Gloire MP4 le charismatique abwakami ntango ye moko akota, otali garçon alati bracelet, alati jean, donc yo moko donc etrouble oyo. Dacosta ata kotia na ozwa panique, mandefu sia. Mpe motu ta forme motu wana. Ta veste elemba poni mobala ndeni Grâce Tembo opoli. Komona Dacosta boye, aodégage, aodégage, pardon, pauvreté. Tasola parfait eza mwa mobali te na kati ya bitumba otoka. Na préféré na nga ba 2 minutes ezalaki na baorganisaki eloko moko boye, ifo ezala wana. Dis-moi, na préféré Lekechu. Omo Lekechu aa garçon, hein, malgré bafingaki mpe pede, toyebi te, mais Lekechu so akoti awa, aye oluka momi yo moko, tali no garçon bi e garçon abo, hein, opusana siko akota, odégage ata kutu bitumba etondaki, mais otali ka teinture Alekechu, yo moko bi garçon yo siko Grâce. Dacosta. Ah, e lizozelo ye, comprenez, na préféré nanga baye fifi baza balekecu. Otali garçon ntongo oyo aza lokwa bonheur ngunda boye boye, donc lipapa bien gondo mo boye, donc bino mo bafi bozwi panique ndeti Dacosta ta ye. Dacosta olata lipapa na gondo no na likolo nini? Mandefu saliti, tu es très moche. J'aime pas, s'il vous plaît. Grâce Tembo fute ebela mbanga Karina pile oyebi na minute oyo sikoyo tozongisela oyo challenge, challenge ya makasi. Bamaniki kutu babimisa bababia batonto ya bien, ebongo yo? Pardon. Namona nanga bafi ya lokolo kilo ya internet. Grâce Tembo olanda soka donc première mobali oyo. Ye alobaki ye wana po alobaka nini ke o ye abimisa mobali na internet te, mais tomoni déjà moni bagrâce Tembo baa babasi moko boye, mibali bazwaka bango kaka. Nga na je suis mariée, mwasi nanga komona te. Allo, oza pi elanga déjà wana naoya, ntango baosilisa bimaka nga na olanda bien, tikala après 30 minutes landanga. Ye amwasa bongo yango moni ntango azwi Dacosta etrouble mutu oso azalaki mpa na mobali nde alobaka. Fille bien bongo wana Fosset alobaka kitoko lokwa Grâce Tembo, mais azanga choix yango. Omoni eloko oyo. Basi ya bongo na kala toyeba bango basi ya bato ya mbongo nzoka basi ya badacoste na préféré te ya so omoni Congo bajo baoza te babebe baza a na Luanda omona bagezi mawete te omona ba innocent te akoki kozala ne kitoko te mais innocent so atelemi alati boye. Ekoki mpe kozala bagoût, donc bagoût na ye alingaka mbila biso mibali ya libumu minene te, mibali ya mandefu basimbaka bango mandefu. Te mpe bazali. Bazali ya bien. Mandefu nde mandefu ebele bongo. So totie batonton lokola tonton Clément Kadima diza mibali bule atelemi amoni mpe Grâce Tembo bo bolingana. Grâce Tembo misu ne ekufa kota bajo e apola apoli makasi. Dacosta na préféré nanga président Liki tukomata. Na yorobo Liki akota aji na koti swege yo mo otali ke tonton mwa bien yo oluka yo Liki tukumata na yorobo. Ozali tukumata. Otali na bato balela. Tala bagrâce te momona bakongo ezali na mpe so baplace oyo bokozwa basuka na bebe ndeti babonheur ngunda kendaka mingi bajournée culturelle ya bana masamba okutana jwa bien balycée bosangani ba Notre Dame okuta garçon mwa bien aboka masolo parfait ya montre bien okomi osali ye mpe na façon oyo olingi osaleli. Dacosta aza mosala Miriam Zela omoni Dacosta aza mosala obandeli oyo mandefu makasi tentira bien te tasuli epola okobanda nde nini obandela place a devoir. Elo mo Manik de John alobi omoni Grâce Tembo akumbama na sentiment ozo comprendre. Grâce c'est une fille bien, alobaka kitoko, ayebi oloba français, ayebi kos'exprimer, alataka bien na bien. Kangama na Kapashi ko esalo bien, kangama na na Cynthia Kapashi po so bokanga mpe na Fifi Siwa Siwa a na Lwanda yaka azala na bachoix bien te so ameli eka eka ameli kuka kuka donc garçon nyonso akoki osimbe na nzoto ane légère ozo comprendre. Siko kangama na baCynthia Kapashi fi mo boye ane kitoko te na elongi ma misala mikomisa danger. Komipesaka mwa respect. Valeur ozo ndeti nga Cynthia nde naza boye ozo comprendre bavie babarton no Grâce Tembo to une fille oroule na car na yo mais okende bagambela bamalewa bagambela okanga bafoto okomona fille ya beaufort donc ozala esu na temps ya osenga un quart na restaurant te donc moi un quart de vin ozala esu na temps wana te okomaka yaya e balautre la il faut babenge toke gambela malewa e beaufort na banganda osala ba Snapchat ediminue yo tomoni bavaleur nyonso omitya ye nakenda badubai banini na minute ofute challenge wana luka olongola yango Dacosta te ajo te esopi yo makasi. Fata mobali moko boyebisi. Bimisaka ye kaka na miso ya bato. Nabimisi oka na miso ya bato po elongola nga. Po nga sikoyo na minute oyo na confirme ke omoni Karine Mokonzi a leader na bango dans tout et pour tout. Tigre Noir malgré sali aza asali bese esimbi bato bazwi bavi YouTube bafuti bakotela. Bakotela bala. Dacosta mpe na minute apesi makambo. Apesi makambo nini omoni teke todéfendre ye YouTube akoma otama nyonso toloba YouTube akomanga osala traduction parce que nde toloba bo YouTube osala traduction yebi ke tobeta lisolo moko ya motu moko baza mabe afutela yango te. Wana Dacosta. Bafutela yango te. Kota wa wingi mobosa mwa ve wa wingi donc mokonzi ya mai tosololaka sololaka kaka na David Wembe ekosala bien. Cynthia nabanda na Aigle Jaune. Aigle Jaune, conseil nini okopesa epai ya Grâce Tembo? Ndeti nga premièrement conseil nakopesa Grâce Tembo eza nini? Faut aéviter no entourage oyo aza na bango aa na mauvais entourage ozo comprendre. Entourage ne ezaka bajournaliste bajournaliste. Kasi yango wana basalaka ne tolobela. Mosala bacollègue na Yango wana mosala omotele eza bien. Tozolobela. Aza na Omoni bamwana bato bapede. Problème te omoni ape na Lwanda bajournaliste baza ozo comprendre afingi nanga bato te mais namonaka par rapport à Miriam ndenge nga nalingaka nazalela ndenge nga namilingelaka fo nazala na Cynthia mpo pesu na biso mibale ekenda bien mpo so oyeli nga okikata mo ana ozwa ye te na opesi mbote me na otambola neti soki eza lokola bagrâce te mosiko ye abwakama ya makasi ntinga nazwaka nasombaka bamituka nakendaka badubai ndenge yakendaka ye se alekango kala ozo comprendre parce que ntango yo do osamamba bongo luka mpe bato baza ya niveau na yo Kangama ata na okangama ba na Aisha bango Okoko. Ozo comprendre kangama na bato boza na bango niveau moko esalo bien parce que bato oyo azokangama na bango wana bayebi ke biso tozwaka te azwaka bando osalise makambo moko ya mabe mpo edime ye mpo omoni eloko basalisi Grâce te basimbisi ye touche wana eza mama na touche basimbisi mpo. Donc bacamarade na ye, bacamarade na ye bango moko nani yebisanga ndeti nani oyo ya malonga oyo azalaka na ye. So ozwi Malika, Malika no aza fille mabe makasi, aza fille mo aza no na chance te. Mpo mpona Dacosta, ozali mpe mwa rapide. Ndeti oyo nga na koloba na Dacosta, asalaka choix na ye, asali da choix, azwi Davina. Félicitations d'abord po passeport rouge abundeli ye mpena bitumba, elakisi mpena ke amobali libanda toomoni eloko te, me na kati aa mpena mobali oleki bango kaka na. Mama Soso, un mot mpona Grâce Tembo. Ouais, mot de la fin na ngai ekoki kozala comme conseil, parce que nalingaka kutu koloba conseil te, parce que Grâce Tembo leka de à 18 ans, ayebi mabe na malamu. Nayebi te so asala mama na sa kwicha beaufort. Ozo comprendre? Kangama ata na baAisha Okokoko, kangama na baCynthia Kapache, esalo bien. E omoni baChristelle Kabeya nde bakenda likolo ti esala o bien. Siko ntango okangamaka na bal'autre là oyo eloba maniki, bafille ya malewa bazalaka na banyonga, bamalewa ya ba 350 ti lelo na gambela yo bato okoma okangama na bango. Bango wana ndeti mwa mwasi de on d'abord, premièrement okangama na pd, conseil ni pd aopesa yo, po pd aza nanu jalouse na yo, envie ya kozala yo. Sikoyo Nzambe akokisa ye te, sikoyo yo okomisa ye camarade, abanda otyo ndoka na baerreur. Ozo comprendre? Lia no charisme, lia yango vraiment makasi. Omata avion e ndeko obunga, ekangama na Kapashi, luka baishokoko na mwa baton ya bafrançais wana. Quand tu parles avec baishokoko, baCynthia Kapashi, eke bien, mais baplace wana nde sikoyo olizozeli oyo ebongisa. Et puis Dacosta, eloko na oloba ne kaka eza ke badacosta aa motu moko efo aluka nde bafille ya Shekina. Ozo comprendre? Aluka bafille oyo basambela na Shekina wana nde bagune par rapport a badesign na kolatela, parce que nga na okonte na nga soka te totya na display Dacosta et même la fille là Davina. Omona no bavie oyo basala bathéâtre oyo ya bakitoko, babatista te, Batista ma telemi yo Davina. Dacosta pa telemi. Dacosta mpe aza na makambo na ye, mandefu ezoloba ye mosusu, tendance mandefu esaka mpe bien. Mosusu eloba feliki ye mosusu baolanda suka. Ozo comprendre? Davina aa motu moko, bafille, bagarçon baza na théâtre, bameta bapériode, bameta bazalaka bimisi 2 minutes, otali garçon boye, yo moko ozangi choix, 2 minutes ayo oluka meta na bamboma na baondala quartier fo eninganaki tu fashion. Ocomprendre? Bafille ya théâtre, bobongisa ko bobongisa bamatopi kutu na baGabriel baozonge mpe bapasha bagarçon. Ebongo bino bafille bolanda badacosta, badacosta na baa bato moko fo botikelaka bamame bakata. Ozo comprendre? Mpo bakoli forme ya Dacosta, ata yo oluka mame bakata, bakasaka pire petit nima eke nango bien. Siko yo fille ya bien boye, choco frappant, oboya hydroquinone suki mobala veste. Mama Soso, opesa bambote na bato ya yo, tokomi na biso. Ouais, je salue à tout le monde, mingi mingi sikoyo nde Cynthia Bofonge. Nabengi bino kaka na concert boya chez Ibrator, yale ebale ya loyembo wana. Namoni vie na nga le bourgeois Kivengele liboka pilipili, vie mo azosala bapeti nde na ndenge osakana te. Donc c'est un peu cela, nalela bino fort. DJ Gloire MP4, les charismatiques, Pachi Béton, clin d'œil. Aigle Jaune, mwa bambote na bato ya yo. Bambote ebele. Non, d'abord na papa na nga Guy de Paris Soba. Donc ye vraiment alingaka Miriam Makamba azalaka boye, donc esalaki vraiment bien. Donc bambote ebele na vie na biso bourgeois Kivengele liboka pilipili, babi petit or vie moko azopesa bapeti bavaleur ndenge esengeli kaka. Donc boconsommer vraiment émission na biso, esala bien. Rol Sindingo, ozangisi nga na maloba. Rolf Ndimbo, ozangisi nga mpe maloba. Donc tozozela kaka ndenge ezalaka. Donc ezalaki wana bapeti ya balabala, tobeti kaka masolo ya balabala. Mwa conseil moke na bato bosalaka babuzoba wana, boyebaka mpe nini bokosala, po motu oyo abandaki koloba azofilme wana, abandaki kofilme, azoloba na ofilme bino mpo botika, mais botikaki na bino te. Ekomi kaka bozobunda, bozobunda mpe banda bandaki kofilme, moto atikaki mpe aza te, ti bitumba mpe eye kosila. Après biso toyo otala yango na bainternet. Donc boyebaki eloko bozosala. Et en plus soki bato baozwa bino boza minene en soi, mpe bino moko mpe bozwa ata mwa bacapacité wana po mibimisa boza minene. Nani, Grâce Tembo, oza na bafani ebele. Dacosta, oza na bafani ebele. Davina oza na bafani ebele. Donc tanako bamisala na oyo bosalaka, donc boza na bato moko. Donc nayebi te soki combien de mille de famille oyo bino bokotisa ata mwa un plus. Pardon, na presse ya Congo, mibala bien bazala te. Te, baza na bango. Siko Grace Tembo, mibala bien mo bana ngamba presse, mpo wana ozoyena ata na presse te. Te, oh, ya craqué nani oyo Dacosta, tikali na Dacosta. Donc mpona bainformation ya mboka oyo na Lwanda, place biso toza, donc toza bongo na show ya donc Ibrator Mpia na ebale ya loyembo, aza na kati ya Angola, précisément na Lwanda. Donc akolivre concert na ye bongo, ekozala jeudi, si je me trompe pas, na hôtel Layel, eza na Palanka wana. Donc BFA, somoni kaka BFA wana, donc kota kota wana, tozala wana. Donc bobanga na bino te, sécurité eza. Banque BFA, donc a diagonale na banque BFA, so okiti wana, okati na ngambo. Donc équipe technique mobimba to équipe mobimba ya Idéologie TV, tokozala wana mpo bango nde motu baza baattaché de presse ya Ibrator mpenza. Donc boye nde mpenza ezalaka, ezolakisa fox ya Idéologie TV. Donc bozalaka zalaka, boteni biso rigueur te, tolobi kaka oyo tomoni. Bosalaka nde ndenge bomesana kosala, ekokende bien. Donc ngai na bino mpenza, on est ensemble. Ciao, ciao.